perfectionné plus que son nom. makambo toboyaki lobi Et comment autoriser plus que comment. lisume koma nango perfectionné Plus que son nom. makambo toboyaki lobi Et comment ekomi autorisé plus que comment. masula kobangolaka motema ye Bato bakomase koluka oya lipambole Yesu yakayaya. yesu yakana yo vraimen Bato bakomase koluka koluka oya lipamboli Yesu yakayaya. mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation yeye okomi koegorge nanyapesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili surtout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme mpe bavi ya kuta dire Plus que son nom. Bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba, bilingi ya lelo mingi na kati ya mangomba, losombo na bango nzambe bisanga libala, losombo na bango nzambe bisanga mabota, kasi ata mokolo moko te moto alela nzambe asala ngolo atika lisumu, hipokrisie na kati ya mangomba. Ongo bilenge ya lelo balingi kaka bisewa ntango moke. tobungisami ye libanda maloba na nzambe eklesi komi opesa moto bisango ifo bapesa yo mobu tokomisi beklesi lokola bandeprise privio ya biso yango nzambe alobi tozonga na kati ya maloba na ye tozongela ye tozonga ye na maloba na nzambe oyebi malamu la trahison est une intelligence avec un ennemi une sagesse avec un ennemi frère tokoma kotrahi sans kotala nsima o yesu oyo yesu zonga na yo Bato bakomase koluka koluka oya lipambole babolie Yesu yakayaya. ya yesu yakana yo Bato bakomase koluka lipambole lipambole Yesu yakayaya. Le retour à la parole nous est tous demandé. S'il te plaît, retournons à la parole. Tala biso bato toboyi kotosa nzambe, Ce n'est que le tala biso bato masumu eleki, tozongela kaka nzambe totika hipokrisie, totika hipokrisie. Tala biso bato toboyi kotosa nzambe, tala biso bato masumu eleki,
koleka biloko ya kolia ye balangwe masanga koleka molimo santu onapesa bango na nzambo ya bongo ye Tala biso bato tokoki kotosa Nzambe Tala biso bato masumu eleki tozongela kaka Nzambe etika hipokrisi etika hipokrisi Posa meme tokolaka mpona ninyo toyebi malamu biso kobanko ye tozongela nzakomba ye retournons tous à la parole retournons tous à la parole toudi botemo mase ebeke moko na lobi tozonga na liloba Vertication des Écritures avec le pasteur Godin Paul. Azan a raison. Nango perfectionné Puisque son nom makambo toboyaki lobi est comme autorisé Puisque comme lisumu ekoma nango perfectionné Puisque son nom makambo toboyaki lobi est comme autorisé ekomi autorisé yaya masula kobangolaka motema ye bato bakoma sekoluka oya lipamole Yesu yaka yaya yesu yakana yo vrema bato bakoma sekoluka koluka lipangoli Yesu yaka yaya mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation yeye okomi koegorge nanyapesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili surtout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme mpe bavi ya kuta dire Puisque son nom bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba bilingi ya lelo mingi na kati ya mangomba losombo na bango nzambe bisanga libala losombo na bango nzambe bisanga mabota kasi ata mokolo moko te moto alela nzambe asala ngolo atika lisumu hipokrisie na kati ya mangomba bongo bilenge ya lelo balingi kaka bisengo ntango moke tobungisami ye tobungisami ye libanda maloba na nzambe eklesi komi opesa moto bisango ifo bapesa yo mobu tokomisi beklesi lokola bandeprise privio ya biso yango nzambe alobi tozongala kati ya maloba na ye tozongela ye tozonga ye na maloba na nzambe oyebi malamu la trahison est une intelligence avec ennemi une sagesse avec un ennemi frère tokoma kotrahir
sakutala nsima o yesu yo yesu zonga na yo oluka babolye ya yesu yakala yo lipambole Le retour à la parole nous est tous demandé. S'il te plaît, retournons à la parole. Talabiso bato toboyi kotosanzambe. Talabiso bato masumu eleki. Tozongela kaka nzambe totika hypocrisie. Totika hypocrisie. Talabiso bato toboyi kotosanzambe. Talabiso bato masumu eleki. Tozongela kaka nzambe totika hypocrisie. Totika hypocrisie. Totika hypocrisie. Bato ya mokili balobi balingi nzambe. Bato ya mokili balobi balingi nzambe. Balingi nzambe te balingi biloko na ye. Nzambe alola koma kolela kolola ele. nakamwe mingi Lolenga bandimya lelo. balingi lisumu koleka biloko akolia e balangwe masanga koleka molimo santu onapesa bango na nzambo ya bombo ye Talabiso bato toboyi kotosanzambe. Talabiso bato masumu eleki. Tozongela kaka nzambe totika hypocrisie. Totika hypocrisie. Poswa meme tokolaka mpona nino toyebi malamu bisoko bankoye tozongela nzakomba retournons tous à la parole retournons tous à la parole toudi botemo maseni eveke moko na lobi tozonga na liloba Vertication des Écritures avec le pasteur Godin Paul. Azan a raison. Tozongela liloba lisumu ekoma nango perfectionne Puisque son nom makambo toboyaki lobi est comme autorisé. Puisque comme lisumu ekoma nango perfectionne son nom makambo toboyaki lobi est comme autorisé. ekomi autorise yaya masolo kobangolaka motema ye Bato bakoma sekoluka. Oya lipambole. Yesu yakayaya. yesu yakanda yo vrema Bato bakoma sekoluka. koluka lipamboli Yesu yakayaya. mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation ye
naponi koegorge nanyapesi permission otelemelaki tribalisme lobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili surtout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme pe bavi ya kuta dire bapesa yo ngombo tokomisi beklise lokola bandepuse privio ya biso yango nzambe alobi tozongela kati ya maloba na ye tozongela ye tozonga ye na maloba na nzambe oyebi malamu la trahison est une intelligence avec un ennemi une sagesse avec un ennemi frère koma kotrahi sankutala nsima o yesu yo yesu zonga na yo oluka babolye ya yesu yakala yo lipambole Les retours à la parole nous est tous demandés. S'il te plaît, retournons